Wenge eza na fonctionnement nango. Wenge eza na vraiment na fonctionnement nango. Ya na biso eza na fonctionnement nango bizarre, c'est Wenge. Tokozala mpe tosali likopa biso misato. Bon, ndenge ale nga mpe natakaka yo. Voilà. Bete ya biloko biokende mpona ebeta boye, c'est Wenge. Mais biso sikoyo tozonga libanda ndenge mosusu. Ndenge mosusu, voilà. Mais na kati babelo basali. Tala makambo oyo esimba, oyo biso na yo toyebi, oyo bango moko kesonga bayebi. Shai Ngenge, mambo asala, nga napesa mpe na deux personnes aza kondimaka, Shai Ngenge na Gentamisine. Wera, président Werrason akobatela relation ye na JB to akolinga abebisa relation ye na JB mpo na Shai? E, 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 mama na ngai e, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 a 20 ans esilaka te, mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Grande causerie, mesdames et messieurs, on est ensemble. Merci à vous également. Vous êtes nombreux à nous suivre à travers le monde. J'avais promis que la grande causerie, pour bientôt, nous allons faire deuxième version, c'est-à-dire grande causerie débat. Et aujourd'hui, kaka makambo na prometaki bino, c'est le même makambo oyo nga nayeli bino lelo. Bomoni mpe eza na changement ya décor, ya plateau. Également, très merci na bato basali ke no plateau ezala ndenge ezali. Merci na couleur Basele qui est derrière la caméra. Merci à Jordan Panzou qui est en train de réaliser cette émission. Également, merci à tous nos partenaires qui sont entre eux de nous suivre à l'instant même partout à travers le monde. Également, merci à Paul Ventouré. Nous te très bien à Bundes. Également, merci à Dada Maingidi. Sincères condoléances, mon vieux. Dada Maingidi a perdu son petit frère. Donc, tozalaka comme tozala na ntango ya bisengo, na ntango ya pasi mpe. Lobi tozalaki wana, matanga elekaki vraiment kitoko. Courage na famille Maingidi mobimba. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Avalo Pindi. Lui, c'est Avalo Pindi, un très bon partenaire. Avalo Pindi Tour d'Europe, également merci. Balobi mikolo mwa repos kaka et c'est mois d'août, eza mois mobimba babi. Donc du premier ti na suka ya mois août, tozofete bongo anniversaire ya Jafet Mafouila Bete. Heureux anniversaire à toi, la fille à papa Jafet Mafouila Bete, mbotama elamu. Donc tokofete yango, tobanda kofete yango depuis ti août ekosila, tokosilisa anniversaire. Et aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous allons parler de tout sauf rien, comme le français dit que non, tous les coups sont permis sauf les injures. Est-ce que réellement en RDC, nous avons encore de musiciens? Au Congo, il y a vraiment de musiciens qui vont défendre musique congolaise à l'étranger? Un grand merci à un grand musicien, il y a Côte d'Ivoire, bien na kombo ya Mewey. Lelo tomoni un grand artiste qui a osé aza na mboka, mais a osé venir dire quoi au président de la République. Également merci. Et fier d'être, fier d'avoir même nationalité que Koffi Olomide, Werrason, JB Mpiana, Fally Ipupa, Ferre Gola. Et tozelaka mpe makambo ya malamu de la part na bango parce que baza vraiment ba éducateur ya masse. Pour ne pas beaucoup parler, mesdames et messieurs, aujourd'hui nous allons faire un débat. Nous allons partager nos pensées, nous allons partager nos idées. Est-ce que réellement nous devons comparer Innoss'B avec Fally Ipupa? Je ne sais pas. Réellement, Ferre Gola et Fally Ipupa, pas comparable. Si ba comparable, sur quel domaine, sur quel plan? Je sais que vous êtes nombreux à nous suivre. Le numéro de téléphone est affiché. Si vous avez des remarques, des suggestions, si vous avez participé au partage de nos idées, la porte est grandement ouverte. Nouvelle Tendance Télévision, nous recevons tout le monde. Vos commentaires, vos remarques, vos suggestions, nous en avons besoin. Pour ne pas beaucoup parler, comme je vous ai dit, je présente mon premier invité qui est à ma droite. Lui, c'est frère et frère. Il s'appelle Fiston Frappe. Fiston Frappe. Bonjour. Bonjour. Boni. Ouais, ça va. Coronavirus, hein? Ah, il y a une sur la palais, déconfinement déjà, libanda, mais ça va. Oui, maman, pena, franchement, ça, 2021, maman, boy mystique, hein? Si, déjà en Espagne, déjà, bakangi lisusu. Bazongi so En okanga. Espagne, déjà, frontière bakangi, donc, na bayisenga lobi, kala mingi te, peut-être Suisse, bato emati susu. Donc, ntango baninga bakomozongela bakanga biso soki todéconfiner, tofungola nyonso. Somo. Eza mapasi. Nzambe asala grâce, abatela biso, parce que ye nde mobateli babi yesu. Abateli mpe babatela, basala mosala kuna ba bachrétien. Ebike Kongo eza bato basambelaka trop, donc baprière na biso, Nzambe abomba biso malgré bafungoli, bafungola nyonso lobi, déjà bavol ezonga. Bapra ezozonga. Donc Nzambe abatelaka. Frère, boni boulot? Ouais, boulot, ça va. Okende bien? Très très bien. Boni jet set? Ouais, toza bien, totravaille na police, toza na concert le 16 na 7e rue wana, donc premier concert ya déconfinement. Somme. Donc torépétaki mercredi, jeudi, na lelo vendredi, toza na coulisse. Donc bato bakokota te, ni presse en ligne, ni toza mpena na coulisse, donc eke très bien. Donc baya le 16, nabengisi bino le 16 à partir ya 14 heures. Donc toza na 7e na Limete wana, donc oyo oyoka acoustique ya live, bamélodie ya bien. Surtout acoustique, oyo eza nde mpena vraiment likama. C'est bon, Frappe, na bombi na moke. Et à ma gauche, j'ai aussi un frère. Lui, c'est Certain Maneka, autrement dit Nekale, Certain Maneka. Ouais, Dona Konde, mon ami, mon frère. Papa, boni? Ouais, ça va. Kolebele. T'es tous allés. Là, le confinement, va m'embêter, belé, mais bon. Dieu nous a fait grâce, on est là en bonne santé. Donc Boni santé, bonne activité, boni makambo nyonso eleka nene? Boni Dan, boni Raymond? Mes enfants, je vous salue. Ah ouais, Raymond et Dan, na mère, na bango, ce n'est mis de que je salue, un gros bisou, ma frère. Mon cœur. Donc ils vont bien. Bah, toi, peine Frappe dans le plateau, hein? Ah Attends. ouais, en trois frappes, en trois, Ouais. bonjour. Bonjour, mon frère. Ouais. Voilà, mesdames et messieurs, nous allons démarrer notre mission d'aujourd'hui. Mes deux invités sont là. Nous allons commencer avec eux. Tobeta dans solo. Comme j'avais commencé avec Frappe, parce que question na nga liboso na ye pas certain. Certain Manika. Nous, tous nous vivons au Congo, précisément en Afrique. Tozoyeba ndenge nini ba musique africaine ndenge eza koévoluer et précisément ba musicien na biso ya Afrique ndenge nini babetaka musique, tout, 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 tout. Mais lelo, ma grande surprise, tomoni un grand artiste ya Côte d'Ivoire, Mewey, passé à la télé dire un message officiellement na président de la République oyo alinga violer constitution na bango, oyo ezali fort, oyo tolukaka mpena bamusicien basala yango, basalaka te. Tomoni Mewey lelo na mokuse. Okoza na remarque nini, soit okoza na pensée nini concernant message ya Mewey? En tout cas, eloko Mewey asali eza ma très bien. Moni toza na continent moko eza, et puis epasaka na continent na biso makambo ya mingimingi. Soki président moko aza na pouvoir boye, omona azolinga double bamandat. Or président ezaka deux mandats et puis otiki. Omoni toza na bacontinent moko oyo bato balingi kos'accaparer na pouvoir lokola eloko mosusu. Donc alinga kota mosusu, donc apesa ntina dernier souffle ne yango, baboma ye mpo mosusu po kaka Atikalaka wana. Ademere. Mais c'est anormal quand même. Ososali deux mandats, ekoki nango, otika mpe bato mosusu, tikala mpe moto mosusu aye na vision na ye ndenge akomelela awa. Parce que moto asali message wana aza politicien te, mais c'est un musicien. Ozwi yango ndeni? Ah non, c'est une très bonne chose. Et là, initiative est bien. Aza, mais ouais, n'est pas, aza moto moke te na Côte d'Ivoire. Aza, aza grand artiste. Donc, ceux qui ont alobi, bon, c'est qu'il en a marre. Il en a marre. Alobi yango par rapport à ye, aza, aza, aza peuple. Peuple ivoirien. Atali par na ye te. Mais ouais, ngolo bater aza na nzala epa na ye. Il vit bien. Mais atali sort ya mboka. Atali bato ne bazo souffrir, frère. Donc, nanga tokozala na ndako boye, tozwi eloko ya kolia, mais bato mosusu Bamosusu. bazwi te. Ozo comprendre? Sikoyo soki na mboka déjà ke 10 bazalaka bien, 90 baza mabe, mboka eza kokufa te. Mama trop. Kasi. Frappe, mpona compléter ka idée, lelo ozala na bamusicien, sikoyo kotala ke non, un grand artiste abangi te, peut-être ke non, président aza en place akokose banui maleki na te, alobi, abimisi, ofaka abimisa, osali lecture wana ndeni? Ouais, eza bien, eza bien, parce que nde ndeko alobi, atali part na ye te. Atali part intérêt ya mboka, ya peuple ivoirienne. Donc akoki mpe ovanda na ye, akanga nde mpe monoko, bosala nde bolingi. Ana pala bien, atambola kaka bien, moto eza bien, ake na bavoyage nde ndenge alingi. Ako avandi, atali sikoyo peuple oyo bayaka koyoka musique na ye, bayaka baconcert na ye. Amoni peuple wana baa na souffrance, alors amizongisi sikoyo na rang wana ke alobi non, c'est normal. Biso baartiste na biso baza bakosala yango. Toza baartiste bakopese na mboka, bakoloba mpe. Mais sikoyo totala marche mboka etambola ndeni. Artiste moko akoloba yango boye, lobi bajipe ezwa. Donc mpo na biso, donc eza impossible. Yango moni baza mpe na motema wana ya kobimisa yango. Ocomprendre? Mais yango mingi esala bapoliticien nde basala yango. Tomonaki na mandat ya président na biso sortant, Kabila, oyo to babongisa constitution, troisième mandat. Bapoliticien baopposant babaki non, bakenda badialogue, batie, esimbi te, enfin bacéder pouvoir. Ocomprendre? Mais soki bamusicien na biso bakoki mpe koleka kosala yango, mosala yango nde nini, malgré topese na mboka. Mais faut signaka mpe makambo mosusu nde mewei ya signe na ye. Eza sikoyo moi na Côte d'Ivoire, bana culture, bana façon na mboka etambola. Misa koloba na ye, eleka nango. Ah, ok. Mais biso mpe misa koloba na ye, aleki na média, lobi omona toyoka sango, lobi baencercle. Lobi mbala moko. Donc nde bakolongola, ekende, toyeba te. C'est ça le mal. Ocomprendre? Mais baza na basusi wana mpo balinga mboka na biso. Bamisi na biso nyonso balinga Congo, moto akoso te. Mais mboka yango mpe omoni bakomaka République Démocratique du Congo. Donc eza nango démocratie mpe eza nango mpe te. Eza nango ekoma slogan moko boye kaka. Slogan moko boye. Donc c'est un peu ça. Mais eza geste moko très, félicitation na Mewe, eloko asali vraiment. En tout cas aza exemple à suivre na bamusicien mosusu mpe ya mboka na biso na Afrique. Soki toza bacourage wana ya kobanga te, banini, ezala mpe bien ya koloba bavérité wana. En tout cas vraiment. Voilà. Pour passer directement ce message de Mewei que nous encourageons et puis nous demandons aussi à nos musiciens, il y a que ça la quelque chose de façon que non, na part na bino mboka etambola bien. Frappe na eka epai na yo. Lelo toyebi à l'époque e Wenge kabwani, Wera na JB bakei. Comment polémique ezalaki, ezalaka na succès à l'époque. Ya ba na biso honorable Zachary Babas que je salue. Afi na biso ba Serge Kayembe, baza tellement mwa ebele. Suka na polémique. Mais lelo tomoni kaka bato yango ya Wenge bakoli, bakomi mikolo, bana basisi baclasse, bana bakomi oluka da bamisala, bakomi da bamisala, mais polémique au sein ya clan Wenge esila kaka te. Tomona lelo Wera azopermettre bato na ye bafinga JB, JB permet bato na ye bafinga Werrason, et toujours prise de conscience wana na kati ya Wenge ezalaka kaka te. Me bato yango baokola, bosala lecture nini ntango bozalaka mpena na kati ya musique yango? Bosala lecture nini? Non, musique, donc il faut kaka toujours polémique, il faut kaka toujours kofinga. Quelle lecture vous faites comme un exemple que non, Bogis Bompema en train de manquer Werrason du respect? Bon, moi je pense que clan Wenge, c'est d'abord la famille. Polémique na bango ya sur le plan musical. Malgré bakabwana, epekisi bango te basala polémique ya musique. Parce que tomona soki eza oyo basolo aza na matanga, président JB epela baya. Soki président JB epela na problème, bakoya. Omona na clan Wenge, bango na bango batalanaka soki baza na baproduit, c'est-à-dire musique nde kabola bango. Mais batikala na oyo etali bagarder barelation ya famille, Famille. Barespect ya bango. Mais na musique, c'est normal, eza yango guerre, ocomprendre? Baza famille, mais na ndule esalaka mpe bien, otie moninga coup de pouce, olamusi ye mwa moke, ocomprendre? Naloba yango clair, lelo soki Wenge Musica Maison Mère ebeta double zénith, c'est parce que JB abetaka zénith ekuba. Esalaka elamusa Viensone, babeti double zénith mpona kolongola défi, ocomprendre? Ozo comprendre? Donc eza na musique, eza na musique eza normal, tomona yango mabe te. Omona baofingana na ndule. Omona jamais Bogis ndenge olobi aleki afingi Wera mosusu, famille na ye, rien. Omona na musique aochrétien na ndenge ya musique, eza mwa kolamusana moko boye, eza Wenge, esprit Wenge. L'esprit Wenge mpena. Il faut garder kaka point wana kaka ya conflit, ya polémique musicalement. Bango ezalaka na ndenge ya mabe te, na ndenge ya ndule, bafingana na ndenge ya ndule, na ndenge ya kolamusa. Mais so bakutani, bakoseka, betani maboko, omoni mpeyaki bafamille. So problème ali, basangani. Mais esprit na bango, esprit Wenge nde esprit ya ndule. Donc eza na ndenge soki badekoni, baderaye wana ekoyi mabe. Mais moi je ne pense pas que président JB mpe oleka na te pafinga Wera na ndenge ya famille yo boye to non. Omoi atuni na ndenge ya musique, nga abeta, nayembaka danger. Ah, na ndenge ya ndule, président Nsono mpe nga asalaka baplein, nga nabimisaka bagene, nga nabetaka eloko bato basanti, nga nasalaka boye na ndenge ya musique. Omonike elamusa clan, elakisaka Wenge faut vivre. Faut ezalaka kaka. Donc Wenge kokufa te, Wenge faut vivre. Donc to Wenge faut vivre, donc babiloko wana ezalaka kaka. Ezalaka na ndenge ya musique, mais eza nango na ndenge ya mabe te. Clan Wenge d'abord, c'est la famille, hein. Eh, Wenge esali époque moko boye, esila te mpe elongwa te. Eh, bato, bana nyonso oyo, bato nyonso baobima na Wenge, baosila te. La preuve andeke même babina fili, ozwi même Diego Milito. Donc bazaka bafrika ya Wenge. Wenge eza Wenge. Donc Wenge wana eza bango baboti bakoko. Wenge ekokufa te. Omona moko abima, ata oyo baote pa Wata. Donc Wata kobimisa bana bauti na Wenge, donc koko na bango eza Wenge. Donc bango to bakobimaka wana, bakosala fierté ya clan Wenge. Donc clan Wenge ekokufa te. Alors po ekufa te, omona biloko wana ndenge ezalaka, ezalaka, ezalaka elamusala mosu. Omona bato babeti bao mpe baka na baliela président Wera to président JB to bayoka yango, batake so batako to bana na bango batakaki, batakaki na ndenge ya ndule. Mais bakutana, s'il y a un problème pour l'instant, c'est que c'est la famille. Ça va, certain Maneka, même question. Ce qu'on a bakisi yango mwa idée boye: lelo komonake no clan Wenge, Werrason, JB Mpiana, Badolphe Dominguez, baza ebele, mais baclash esilaka te. Bogis, après combien de années il revient aujourd'hui pour dire que non, Wera melai bambongo ya bachanson, atekela Wera banzembo, Wera apesa ye te. Kokóma ntina baniveau peut-être ya koloba bama mosusu eza peut-être ekolese mpe Werrason. Et est-ce que c'est vraiment normal? Parce que la musique, ça demande aussi quelques mois polémique ou bien ndenge nini, lecture ndenge osala? Wenge déjà, ndenge frère nanga Fiston azoloba, Wenge déjà, en fait, bango déjà eza ndenge na bango. Eh, bakoli bango, bakola bango mpe bauta bongo. Bakolisi mpe bana na bango bongo. Bongo, voilà. Nde bamokolisa mpe na bakoko na bango bongo. Oyebi, orchestre neti Maison Mère, Maison Mère, soki otali boye na bango nyonso ndenge babimaka wana, bango nyonso ndenge bazalaki na bango nyonso na Maison Mère, baFerre, baJDT, babile, tout tout. Omonaka sincèrement balinganaka na bango te. Voilà, na ndenge nini? Surtout na Wenge wana, surtout na Wenge. Nakomomona motu moko, nakomomona eza na musicien moko na Wenge wana ya likita na bango wana, ye nazoyeba su te soki ekomi motema mabe to nazoyeba su te soki eza nini. Eza Celeo Scram. Oh. Bien sûr. Na ndenge nini, certain? Celeo Scram, Celeo Scram, namomona ye aza ndenge akoma ndenge nini. Déjà na clan na bango nde bazalaki. Lelo akoya, akoteli Héritier, afingi Ferre. Jour suivant, sango ntango akoya, akoteli Ferre, afingi Héritier. Lobi nango na ntango akoya, afingi Bill. Donc ozomona motu moko boye azoyeba so eloko mo azoyeba, azolinga te en fait. Donc aza na position fixe te. Position fixe eza te. Tozoyeba te. Nga moko en tout cas naotala ye trop net. La fois dernière, namoni na émission mo baloba biso na Wenge, soki na Wenge bazofuta biso soki 500 $, 300, donc Pendant que hier andako nie. Oye lelo. Oye kondima wana na Wenge tozozwaka 500 $ par exemple. Olobi ke so nazofuta bino 500 $, mais hier ofingaki no Wera yango. Jusqu'aujourd'hui, yo na Wera nsoni bosololaka te ti lelo. To marché bana bamo te. Sele oyo na Wera basololaka te, ozo comprendre? Sele oyo na Wera basololaka te. Mais est-ce que eza mpe kaka normal komona ke non, baclash eutaka na Wenge BCBG mpo na Wenge Maison Mère, ou soit Wenge Maison Mère, baporte parole, bamusicien clash mpo na Wenge BCBG? Omoni, Wenge BCBG na Maison Mère, mpo na ngai, Werrason aza na style na ye moko boye. Werrason alingaka kolalisa, alingaka komitika te. Werrason aforçaka. Oyebi Werrason, même ata ntango wana mo bango ekende yango ma danger te, banimi emonaka Werrason. Amipesa kaka. Azosalaka, azokeyeka makambo moko boye kaka mpo kaka azala. Mais eza le contraire na mpe na biso, na mpe na biso mo piano, piano. Piano aforçaka nesu te. Entre nous, ngai mona moko oyoka otu mawa na bamusicien babetaka na BCBG lifo. Mpo na nga nango oyoka mawa, oyebi pourquoi? Na ndeni? Omoni monene Nono Fuji, un bon chanteur nene Nono Fuji, nzembo nga nayoka ayemba ya suka oyo nga nayoka voix na ye eza sasanta bana nga olia, ezalaki ba 2010, 2011. Tu sais, aujourd'hui on est à quelle année? On est en 2020. 2020, hein? Siko bana moko kutu oyo nano toyebaka kutu nano te ke Fabrice akolonga kosala mouvement abimisa bana bina file, bina file amina combien de chansons na mboka oyo toyoka ye na bafe? Oyo Nono Fuji, ti lelo toyoka na biso su ye te. Depuis toyoka ye na sasa ntaba ti lelo, depuis basasisa ye taba série wana na 2010 o 2011, ti lelo Ti lelo. toyoka na biso su ye te. Siko na carri ata entre nous. Parce que artiste nini ona carrière ne kozala bongo depuis oyembaka nzembo mona kala ti lelo oyembaka te. Et puis engolo ba te ozangi talent wana, talent wana, mais oza na orchestre moko babimisa so eloko te, non. C'est bon, certain. Frappe, est-ce que lelo tomoni ve na biso ya Tyango, ve na biso moto ayembela biso bambwa, lelo keno de la forêt produire ye akomi mpena mingi mingi maison mère et asali interview moko pour dire que non, aye maison mère mpo bafula ye pendant qu'il asali ba année ebele na Wenge BCBG, seka fulama te. Okosala lecture ndenge na komona keno na minute oyo Shai Ngenga ye keno maison mère efula ye? Bon, makambo oyo Esuka awa te. Makambo eza misi omoni ya clan Wenge. Wenge eza na fonctionnement nango, Wenge eza na vraiment na fonctionnement nango. Na biso eza na fonctionnement nango bizarre, c'est Wenge. Tokozala mpe tosali likopa biso misato. Bon, ndenge ale nga fa natakaka yo. Bete babiloko biokende mpona ebeta boye, c'est Wenge. Mais biso sikoyo tozonga libanda ndenge mosusu. Ndenge mosusu, voilà. Mais na kati babelo basali, moi je pense que faut tomeka mpe koréfléchir. Président Werrason na président JB Mpiana basola, bakopéra bien. Alors soki déjà nani Shai. Shai Ngenga longwe, akosenga Wera basala na album, bayemba na fula ye. Moi je pense pas que wana réflexion na nga. Wera kondima yango facilement na bongo te soki ntaka yebi ke petit wana, petit na Shai abima epa JB, JB mutu na ye. Donc na ndenge kobule take babuliste appel mpe kozala ndenge systématique. Mwana mai namoni mwana no moko boye, tala tala tala, olobi Tosala nini? Ndeni, voilà. Ozo comprendre, tozonga na mwa nini wana. Ah ok, c'est bon, y a pas de problème, bali tobeta oko pa eleki, parce que nga nalanda Vincent Ekala à l'époque aloba mission so awuti BCBG na maison mère aya esu te. Alobango. Kala. Parce que baguerre ezozala, alongo ayebi, aloba yango. Mais mission so awuti BCBG aoya maison mère te. Eza nde moko joueur so awuti Barcelone akoya Real Real Madrid te. te. Faut que osali tremplin place mosusu nde ye. Ndo ye. Donc déjà eloko wana ntango esalami interpelle biso ti te, Wera ndima ngo facile eleka na bamédia. Bon, mais chez maison mère te, hein. Ya ye featuring na Wera, soit Wera produire ye. C'est-à-dire Wera, président Werrason akobatela relation ye na JB to akolinga abebisa relation ye na JB mpo na Shai. Point Shai représente d'interrogation. eloko te pa présente soni. Point d'interrogation. Certainement. Ya bakati. Voilà. Po tokima sujet wana directement, lelo bike non, lelo na Congo tomoni bamission kwa babi na file babi basali mpe basuccès pendant ke bambiaka baza wana, baShai Ngenge baluka mito bafula bango sikoyo. Mais eza bamosusu déjà babi na file oyo balotaka kutu te peut-être non, lelo basala basuccès oyo basala. BaShai Ngenge babanda basala sala baexploit na ba BCBG, bafulama te, baluka bafulama sikoyo, tandis que babi na file baokende déjà. Osala lecture nini? Bon, omoni konde, omoni baShai Ngenge so olobi ke azoluka kofulama, eza mpe mwa compliqué. Ndeni? Na sens nini? Shai Ngenge, c'est un bon artiste. Shai Ngenge nde na ye moko bona BCBG, en tout cas moto oyo atya banzembo koleka Shai Ngenge ya kitoko aza te. Ebeta mpe. Entre nous, tolongoli JB mpe na ye moko, deuxième chanteur oyo asala banzembo ya succès oyo toyebi, c'est Shai Ngenge. Na kati ya BCBG. Na kati ya BCBG, un bon chanteur ti lelo. En tout cas oyo akoya awa ya honorer Shai Ngenge awa na BCBG, soki ozaka ndoki. Il faut baaccès na bavocaux. Arata vocaux te. Asala makambo oyo esimba, oyo biso na yo toyebi, oyo bango moko kesonga bayebi. Shai Ngenge mambo asala, nga na BCBG nazalaki na deux personnes aza kondimaka: Shai Ngenge na Gentamisine. Isimo. Eh, ozo comprendre na ndenge ya mabe te. Shai Ngenge atya banzembo na BCBG oyo ngai na oyo toyebi. So babeti mbwa sikoyo, ya pas photo, ya pas match. Koko Soki babeti transfert wana wana ya koya epa Wera ke non, fulanga na bima Ngai tutu. Shai Ngenge nde nayebi, et puis nayebi Shai Ngenge ane poli, eh. Shai Ngenge makambo moko ya nini. Et puis namona la fois dernière Shai Ngenge ayaka nde na concert moko ya JB. Na JB, Ayembi na voilà. ye. Je pense pas que eza na ndenge ya polémique. Donc peut-être Wana nandimi te. C'est sika bandimi kaka nde baotya polémique wana. JB mpe nandimi te eloko esala na soki. Et puis ti Shai Ngenge akomai na niveau asala, basala featuring na Wera, seke eleki na JB. Ok, donc et ça parce que soki so ndenge aza wana, nayebi mwango nde bafonctionnaka, nayebi abengai JB, atunaki ndenge nini. Yano nde tala boye. Mutu na ndeni, est ce que ah te wazaka fo petit sala ngo po so ezalaki omoni biso lomo so ezalaki Jino Caporage. Jamais. Osalema te. Eleka te. Omoni Jino Caporage soki ye Donc Wera alinga boye. Jino Caporage, donc ntango uta oya uta même ata tindeli Werrason message na WhatsApp, déjà uta ata réponse ozwa te. Parce que a bien tena Oh. massa Wera. Oh. Voilà, merci beaucoup à certains Maneka, merci à Fiston Frappe, on est ensemble, il n'y a pas de souci, je vous rappelle. Que on est en train de débattre, on est en train il y a qu'à réfléchir, il y a qu'au ça là échange ba idée avec notre frère Fiston Frappe et puis notre frère Certain Maneka. Derrière la caméra, lui c'est Couleur Bassele qui est en train d'encimer tout, en train de nous réaliser. Lui c'est Jordan Panzou, notre chef. Également merci et heureux anniversaire à toi Jafet Mafoui la BT. Motama Ila Munayo. Sincères condoléances à la famille Maingidi Mobima, Dada Maingidi qui a perdu son petit frère Anna Kinshasa. Donc sincères condoléances, voilà. Tous ensemble, il n'y a pas de souci. Tour du monde. Merci à Avalo Pindi. Avalo Pindi, merci. Christian Frappe. Et Fiston plutôt Frappe. Nami to to meka sikoyo kotelema mpe na mwa ebele eloko ba bato nyonso baozela lelo tomona Fally na Ferre. Fally auti fraîchement na Quartier Latin, Ferre Gola auta fraîchement na Maison Mère, mwa faux tour moko na Quartier Latin. Lelo baza oyo bazali. Est ce que normalement lelo, musicalement, soit na ndenge mpe ya vie privée, Ferre na Fally baza comparable ou bien ma comparable te sur tous les plans? Faut tokoki kocomparer Ferre na Fally ou bien tokoki kocomparer bango te? Mpo na ngai, comparaison eza te, hein. Eza te. Tocomparer bango te sur tous les plans. Pourquoi? Parce que bastyle moko te ya musique. Bastyle moko ya musique te et puis bavivaka mpe ndenge moko te. Comprendre? Donc moi, tocomparer bango mpena eza te. Eza Ferre Gola, batarine, papi de la musique. Voilà. L'homme de cinq ministères ya chant, ana façon na ye, ana style na ye, ana façon na ye. Ok, ndele. Donc baza style moko te. Donc moi, tocomparer bango mpe eza te. Eza te. Tocomparer bato moi eza kaka bato basalaka badiscussion mosusu. Bocomparer bango peut-être par rapport ya temps. Babimi, basali succès na ntambo, babimi, bakangi mwa bakangi Congo quoi. Na temps moko. Na temps moko boye. Ocomprendre? Mais tokocomparer bango te na ndenge ya génération. Voilà. Parce que déjà soki tozonga ntango Ferre baosese déjà badébat, bacomparer déjà na baprésident JB Mpiana. Voilà. Se wana baFally baanana. Ozo comprendre? Donc lelo eza temps na bango, c'est normal, baye na temps na bango baosala. Fally na Ferre, mpo na ngai ndenge namonaka lisolo yango, tala kone kone, oyebi bato mosusu ntango osala makambo, il faut ntango oya osala likambo, faut ozala balobaka nini, donc il faut mibongisaka déjà bien, il faut ozala na bato babe yango nini, oza na ba argument, bapotentiel. Bapotentiel moko oyo oza nango, oyebi ke omoni nde naza boye, nde naobanda makambo. Nakobeta yango par exemple 20 ans, mais na 20 ans oyo, pendant 10 ans nakopesa boye, mais na bomba sunu na magasin sunu makambo moko boye oyo nakopesa sunu na 10 ans mosusu etikali. Place namona sikoyo différence na Fally na Ferre sikoyo yango wana. Ferre ayaki na vitesse moko. Ferre c'est un bon chanteur. Ayebi oyemba. Aza artiste oyo ke tokoboya ye te na mboka oyo. Ferre namonaka neti na boule. Apesa, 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 mpe boule esuki, parce que azoyeba soki apesa nini, donc comme na suka. Est-ce que tu comprends? Voilà. Parce que nyonso wana ezalaka nini, ezalaka dû na nini, nyonso wana ezalaka dû yango mpo kozanga bamanager ya bien. Kozanga omoi bakambo oyo tokende yango, soki okotisa mpe mbongo, mpesi omoni kosuki, luka bato bayebi kopa yango, manager moko ya bien moko boye mpo avance yo mpe, parce que mutu biso moko ime toka boye, tokoka te. Okale kaka siko mpasi, okale fo luka mutu moko boye aoriente susu awa ya nakosala ndenge nini, ozo comprendre? Donc na ndenge mpena kopesela makambo Ferre apparemment même comme na ata suka. Même ata bachef de l'État na bato bayokaka. Bien sûr. Boya moko asuki mpe babi nakosala ndenge nini, parce que to bahumain. Ozo comprendre? Ferre cher depuis, mpo na ngai namonaka aza trop sûr na ye mpo na voix. Musique eza kaka voix te. Okozala na belle voix mais baoteka bien te. Okomama naloba, okozala na belle voix mais ozotekama bien te. Ferre cher depuis, c'est un artiste. Ozo comprendre? Nayebi bacapacité na ye, nayebi ye, c'est un artiste. Ozomona esalaka ngai momona namonaki neti aza un peu limité na baplace moko boye. Donc azwa mabulo atya liboso, azwa ba amitié. Donc na ceinture na ye wana na bureau na ye, atika nano kimasta nano kipi petit kipi ni te, azwa bato bayebi mosala. Baprotese ye. Merci beaucoup, Certain Maneka. Fiston Frappe, vous avez accusé. Ouais. Pas certain Maneka ke non, apparemment ya omona ke bato ba peme peme ya Ferre baoyeba koteka ye te. Ferre azaka sur na voix na ye, mais aza vraiment aotekama mpena bien te, parce que aza entouré na ba fiston na banani na banani. Oloba ngo ndeni? Moi, je pense que eza analyse ya ndeko na nga Mané. Eza yango. Maneka. Donc na kati kaka Mané. Ah, Eza yango. Voilà. Ah. Donc moi, je pense que so ezalaki yango, mais lelo acoustique eza te. Acoustique oyo eza motu aleka wana, non seulement Bacongolais, Baafricain babe na Kenya tobetama, na Guinée tobetama. Entourage ya Ferre wana wana koakize banda longtemps kaka entourage wana. Lelo oyo Croix Rouge a sélectionné Ferre parmi bagrand chanteur ya Afrique, parce que eloko akanza bazalaki wana, bafene biso Yusundu bazalaki wana. Mais application Facebook, choix ezalaki sur Ferre. Atiaki na page pour la première fois artiste congolais azala fiche na application Facebook. Mutu moko te na baartiste congolais depuis bazala ti lelo, kaka entourage wana. Donc c'est à dire eza likambo ya temps. Toza na manager Frank Richard, aza wana, ozo comprendre? Eza likambo ya temps. Eloko moko biso toza nango eza ke tolingo asala eloko te mpo moninga asali. Ocomprendre? Mpo ye asali boye, nga mpe fo nasala. Mpo ye abetaki boye, nga mpe fo nabeta. Ocomprendre? Mpo ye alandaki boye, nga fo nalanda. Non, eza eloko biso toza nango yango wana. Donc président Ferre Gola, capi de la musique, asalamaka na temps na ye, na ndenge na ye. Aza entouré na bato ya mayele epo ayebi likambo nini asalaka. Donc tokosala kaka te nde baninga nyonso baosala ke nkolo toyebi na gauche, nga mpe nakoti na gauche. Mais La fiston, preuve en est que Voilà. so ezalaki bongo, mais tobi acoustique ndenge ezalaki. Ngai ezala te. Oui, donc ntango bato baopense tosala boye, tosala eloko mosusu. Ok, bato bavandaki, toyaki acoustique nyonso, aboyaki yango. Toyebi yango, bande basala baanalyse te awa, bande bafingi yango te, bande bacritique yango te. Lelo Euro News babeta lisolo acoustique. Acoustique ya Ferre Gola. Eza eloko oyo lelo baartiste congolais baza fier na ye. Eza eloko, eza mo acoustique ezali nango, mais homme acoustique eza eloko ya sika. Donc obeta yango na ndenge na yo, mais ezwaka forme wana. Mais est-ce que eloko mosusu oyo elobamaka mpe mwa trop na nsima ya caméra ezalaki no baexploit oyo Fally azosala, Ferre azokoka kosala yango te, bamérite, bamakambo au niveau Fally azomemela musique congolaise na libanda ya mboka, kaka localement te, Ferre azokóma baniveau wana te? Ferre aotika kaka localement. Osala réponse ezala nini? Na comprendre te. Balobaka local par rapport à quoi? Par rapport ya batrophée, Ferre azwa batrophée te. Par rapport ya badisque d'or, Ferre azwaka te. Par rapport ya bakobima trop trop libanda. Lelo nayebi biso eloko moko mpona badisque d'or. Bavi beaucoup baloba musicien congolais moko aza vrai disque d'or apa bamaître Gims bachina banationalité. Congolais moko te, bavie na biso tuna bango to mutu moko te. Papa Makuta bazwa yango grâce à loko akanza. Comprendre? Donc oyo nyonso eya aya na bafaux disque d'or mpona débat te. Ferre azwa abanda dango ozwa trophée, bamosusu mpe bazwa yango te. Ntango asala nzembo Vita Yemana, meilleur chanteur, meilleur compositeur, meilleur rumba, aza trophée déjà, abanda yango déjà. Bamosusu ma basoni na eza te. Na Canal d'Or azwa meilleure voix ya Afrique, pas Afrique centrale, Afrique mobile, meilleure voix. Ozo comprendre? Donc eza trophée, eza eloko moko te tokoya kobetela yango batolo, parce que lelo bato babimisa baposekeza yango mpe bacope. Ocomprendre? Yo na basonga batrophée ezalaka ndenge tomonaka na bafootball, batie trophée etelemi wana, bondongo wana. Nga asenga yango. Nani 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 yango wana, bondongo wana. Parce que asa yango nde baVodacom elaka botie podium. Bon, trophée yango wana bo inter bozwi biso soliste kenien, drummer marocain, bassiste ata zambien, bozwi biso moto abeta piano te ata Ata américain. Bovandi bango wana. Soki obeti baartiste ya minebo, botie trophée wana, boganye trophée oyo oyo akolia. Certain Maneka. Ayebi. Balobi batrophée wana nyonso eya wana eza nango. Pardon. L'autre beloko moko na mo etali miziki, tolobela succès te. Succès eza eloko mosusu, ndule eloko mosusu, eloko wana fo tosala yango to bato basala yango très attention. Mais succès fait partie de la musique. Ça fait partie de la musique, eza babranche ya musique. Mais eza yango. Merci. Eza kaka yango, parce que lelo baCéline Dion toyeba bango na makoyemba, bapapa Wemba baza papa Wemba, non, ni makambo ya chant. Ozo comprendre? Lelo baFerre Gola lelo baza bafierté ya mboka na biso. Pourquoi? Parce que lelo soki balobi sélection ya bagrand chanteur bayemba mpona pandémie oyo na Afrique, na Congo, Azwa parmi les deux chanteurs, Ferre oza, parce que badéfendre biso valablement na oyo etali kaka botieka, bobetika, boniati do bere improvisation, bino soki boyemba. Merci beaucoup, fiston, merci Na beaucoup. ndenge mabe te. Voilà, ndenge mabe te. Merci, sans polémique. Certain Maneka. Papa. Badisque d'or oyo nyonso eyaka na Congo eza ya lokuta. Ferre Gola banda déjà kozwa babiloko, batrophée wana à l'époque, banda kobima bameilleur chanteur à l'époque. Donc lelo nyonso tomona ndeko na biso Efandjo azosala, okosala lecture na par rapport ya oyo ndeko na biso Fiston lobi. Tokenda na place ya badisque d'or. Nde bango balobi badisque d'or to ezaka lokuta. Bango bayebi kote cope yango esalemaka te, basomba yango, parce que bango basombaka te po wana. Basala baalbum, toyoki awa, toyoki mpe baalbum oyo ebetabeta awa. Sikoyo bon, bazwi yango, oyebi kote basomba yango ya cope yango, nde balobaka wana cop cop. Bon, boyebi kote batekaka yango te, bosomba. Boke coopérer. Bosombi te po wani. Congolais toa na système moko eza nini? Congolais toa nini nini? Oyebi congolais, nge na analysa congolais, soki yo ozwi eloko, omanga ndenge olati manete no wana ya pembe wana, nga so na nango te, eza mabe. Jour wana okóma nango, nalati yango. Ekomi bien. Ekomi bien, c'est ça maintenant. Problème tonga nango. Donc congolais eza makambo oyo teke okende ezonga te. Congolais, problème ezalaka ke moto asalaka likambo exploit te, ozo comprendre? Donc mot exploit na congolais ya mabe. Mot exploit, donc neti ozalaka boye, soki nazo biso vérité ya lunette olati wana, mon frère, lokola yo olati yango eza ya faux, nga so nazwi yango mpe nakomi nango, ekomi bien. Donc yango maladie to subir nango. Yango wana. Maladie yango, yango wana. Tu vois? Donc lokola kaka yo kaka moto ozwaki, donc lokola eza kaka yo, eza mabe. Ozo comprendre? Lokola toujours neti batrophée awa, par exemple, tokende nano. Namona sele oyo awa, oh non, Fally azwi batrophée mabe, Fally azwi batrophée mabe. Ozo comprendre? Ye namoni ye mpe ake États-Unis, kozwa trophée moko boye, nayebi te soki trophée ya nini yango, nayebaka mpe kombo ya trophée yango te wana. Akolakisa biso yango na Kinshasa, eza ya bien. Eza ya bien. Parce que ye tondima yango eza ya bien, eza bien par rapport à nini? Sele oyo entre nous awa, eloko ni sele tolongolaka oyo ya kala oyo, et puis nzembo esalisa succès na carrière na ye, eza oyo bayemba na Fally, Akototanazi. Akototanazi. Apa yango na mosusu batosala soki wenza monzemba basalaki awa. Na Ferre Gola. Ouais, yango nde propulsa ete. À part yango, ye nini so asali pour le moment? Mais aboya batrophée nyonso, a Fally andimaka ya ye. Aboya ya Fally, andimika ya ye. Tala, toza awa na Kisasa awa, toza na mboka oyo Fally mpo badepa longo azalaka na Quartier Latin, premier nzembe susu toyebi yango éternellement, esala buzz na mboka fofo. Vrai. Merci. Tolongo oyo asala, asala kokoko. Ngai na oyo toyebi te. Esimba. Toke pharmacien. Esimba. Toke droit chemin. C'est bon. Parti so asala depuis générique ti na nzembo ya suka, bato bayebi. Lelo Fally akomina ba 100 quelques chansons à succès. Tolongo ba featuring, tosi baalbum ne moko, ye moko abeti, aza na ba 100 quelques chansons à succès te. Tozala un moko, totikala na motema mabe ko. Omoni sele oyo na soleil, mamongo osala bango mpo namoni mpe soleil jour la fois dernière aleki na TV, aloba Fally aza king na ngai te. Ye aleki, bakobengaki roi soleil na Non, mais azali roi ya nani? Soto bito kota wana, est ce que nécessairement il faut tout musicien ndima ke non, Fally aza king na ye? Ebe Fally ntango alobaka aza king, asitaka ma bato. Fally aloba ye: ngai naza king ya kingani, ngai na king ya kingani. Ntango yo sikoyo komolanda nkombo yango, yo moko balobaka qui se semble Qui se sent piqué connaît l'affaire. Connaît l'affaire. Voilà. Qui se qui, donc yo moko déjà ozoloba déjà bongo, donc aza roi na ye, Fally aza roi soleil, aza roi soleil. Osepela te, so atali osepela te. Fally aza roi na ye. Sikoyo na bibo certain. Papa, na génération na bango pene balongwa wana, totika nano bablague. Obi la fois dernière totala, na totala Virambo avant-hier na Ado Yuwe. Ado Yuwe. Obi Koffi Olomide alobi. Alobi nini? Koffi Olomide alobi, bon, batuni epai Ado Yuwe: mais Koffi, mais na baorchestre yango mpe ndenge ofutaka bamusicien, ofutaka bango ndenge nini? Oyeba Koffi alobi: nafutaka bamusicien na orchestre yanga, naofutaka bango, nafutaka mpe bango tu ndenge mo ndenge nini. Fally Ipupa était le chef d'orchestre du Quartier Latin, et puis Fally Ipupa donner des potentiels, azopesa mamusu na Quartier Latin, azopesa énergie na Quartier Latin. Nakofuta ndenge mona soleil, bafuta ndenge mona soleil te. Soleil uta suka, toyebi eloko ya suka, toyebi Sera Noiri, toyebi ça fait combien d'années? Ba 18 ans passé, kala. Feuille de laurier mpe bima. Feuille de laurier. Comme feuille de laurier. Ah. Voilà, certaines, merci. Nabombi yo moke, nabombi yo moke. Nazongi epai ya ndeko nanga Fiston. Lelo Ferre, plusieurs artistes, plusieurs ya bamasa na ye mpe ya Wenge ebele mpe bandimaka ye te, ebele mpe baniyaka ye. Dernièrement tomona ezalaki awa Simba benda Ferre na Kabose, nayebi te soki c'est déjà bon. L'autre fois mpe ezala mpe ke non, Simba benda Ferre na ndeko na biso mpe Seleyo, mais namoni featuring esalama mpe, c'est bon. Parce que lelo nini esalaka ke non, Ferre azwa le devant ya bancien tout ya Maison Mère? Kende okoma kende mbo bitumba ya exemple, bitumba ya bancien maison mère na bancien ya orchestre moko boye, babimisaka affaire. Eza parce qu'ayemba bien koleka bango, parce qu'il a de l'argent plus que bango, ou bien c'est parce qu'aza na connaissance plus que bango? Pourquoi azwaka les devant? Et si réellement Ya liboso, il faut comprendre yango na clan Wenge, kobanda bavieux ti lelo, moto asa fierté na bango, c'est fier. Ndenge moko mpe osi na latine lelo, ndeko nanga mani alobi yango bien ake Soleil azoboya. Bata clan moko, ocomprendre? Na musique yaka bongo, peut-être ke kobima Ferre, nga mpe nakosepela te po touta ndako moko. Musique eza bongo, mais na kati ya motema oyebi keke ye leader ya mystique, parce que déjà faut loba yango, déjà Ferre aza le seul jeune na bagénération nyonso na musique lelo ke leader aza te, amemi orchestre na concert. Etika osalama te na Quartier Latin, esalama te na Viva, esalama te na bave na baVictoria. Soki Nkesar aza te, bobeta te. Mopao aza te, ndule ya te. Ocomprendre? Ve na biso papa emaka te, bobeta te. Non, non, fiston, eza na concert moko ebetama na Afrique, Koffi Olomide azalaka te, bakendaka comme Fally Ipupa chef d'orchestre, na bosi nde komba pays. Voilà. Donc lelo Ferre non seulement kokumba, mpe il est le seul artiste oyo azalaki kokota na leader na studio. Oyo etika kosalama te, nayembi bien te, prince boye te. Bongisa. Bongisi le seul papa mosusu. Simplement un plus, c'est pas président. Libanda te, eza nayemba ngo nanu, ayembi yango, pesa sikoyo boye, ocomprendre? Na maison mère deya faire rapporter ebele. Et puis lelo aza mwana ya suka na Wenge Musique BCBG 4x4 tout oyo azwa matricule. Ferre azwa matricule ya suka na Wenge. Na Wenge. Dans le dernier fils. Le dernier fils, bajibi balobango mwana suka azwa matricule. Et puis aza mwana ya suka oyo aza matricule, oyo azodéfendre clan valablement. Lo bitumba baorchestre obimisa bayeke non, Wenge babimisa bana na bango, Quartier Latin babimisa mwana na bino, Viva bobimisa mwana, Victoire bobimisa mwana, Wenge babimisa nani? Tomanche bamo te sans sentiment. Wenge babimisa nani so babimisi Ferre te? Voilà, merci. Eza simple, eza clair. Yango moni, pardon, yango moni guerre wana ezali na ndako ya nango, na ndako ya mpe papa boti bana 10, mwana mwana liboso, mosusu mwana mibale, mosusu mwana 5, bakokana te, bakunda mpe papa pamba, mais na enfer boyokake boza na bino. Kaka libota. Merci. Malem malem, tokomokende po tochite certain manika. Pourquoi Fally aza vraiment admis te na baancien na ye tout ya Quartier Latin? Bamosusu baza pour ye, bamosusu bacontre ye, komisama mosusu ya lokuta mpe ya solo. Rapidement. Bato omoni, bato mosusu baza makambo balobaka na TV na oyo baréalisaka na bandako na bango, eza des choses différentes. Omoni, na vie bato tu, Koffi Olomide ye moko alobaka, bameme batambolaka elongo, ngulu pa batekaka motu ya moko te, na ndenge ya mabe te. Lelo faut bazala fier nango, collègue na bango, masa yango babeta orchestre moko, abeti Bercy. Guichet fermé. A préparé double. A préparé siko double sikoyo, mais Bercy mpe bakangi yango te, eza wana te. Soleil asike ebeta Bercy yango te, eza nango wana te. Soki omoni koyo mpoza danger, kebeta na yo te. Bato faut batika jalousie, bato faut batika jalousie. Merci, merci certain Manega, rapidement. Bato mo bazali, bato mo baza na bango mpe mosusu afandaka mpe boye, mpe mosusu succès mpe afale esaki mpe motema pasi, mais se préserve ye na kwe na ye, alingani mpe kolobaloba te na TV, alingani kolobaloba te. Amibomba na ye. C'est le en tout cas na Soleil jalousie. Merci beaucoup, certain Manega. Fiston, c'est notre dernier sujet. Lelo pena simba benda Innoss'B na Fally Ipupa. Balobi paraîtrait Innoss'B aza impoli, de l'autre côté balobi non, Innoss'B azobeta musique a bien. Ferre Gola azo encourager ye, ba Maître Gims ba encourager, faut kopesa ye makasi akende liboso. Makambo wana nyonso nyonso nyonso, osala lecture nini? Bon, moi je pense que impolitesse yango même si bato baloba bango bafan, hein. Yaka niveau bafan, moi je pense que lelo baFerre epa alobango na émission, bapesa ye, bapesa ye bachance, baencourage, eza bafille. Comprendre? Papa ye mbala baka yake petit poisson. Un jour deviendra grand. Ferre azongisi na mea culpa, le petit poisson est déjà grand. Grand. Voilà. Donc, c'est-à-dire eza normal bavieux soki baza koencourage ye, parce que lelo tomata tokiti noso mpo sa fierté musique congolaise. Abimaka na drapeau ya mboka, yo pepa mpe wana congolais. Ocomprendre? Donc motu nyonso asala fierté mpona musique na biso, faut to encourager. Eza na kaka bafani nde bamona kaka impolitesse. Eza musique, musique eza église te. Omoni, musique eza na banorme nango, eza na bafaçon na ya ndenge etambolaka. Sikoyo bafani bayebaka ndenge bacomprendre yango te. Bango bamisio yabiki ezalaka bongo. Innocent abiye moto akutanisa Fally na icône. Innocent moto alobi yango. Yo yo c'est lecture nini? Te, naza na bapreuve te. Voilà. Innocent alobi yango, ayebi pourquoi alobi yango. Pourquoi? Parce que biso nyonso toyebi ke Innocent déjà ntango asabeta comme superstar, Superstar à bana l'époque. ekone Voilà. voyage bakende États-Unis, ekoki kozala mpe vrai, mais naza na bapreuve. Ekoki kozala mpe vrai, on ne sait jamais. Ekoki kozala mpe vrai, ekoki kozala mpe faux, wana engagé. Mais biso nyonso toyebi ke abeta Vodacom superstar, ekone azalaka na bayamba, bakenda bastate force, bani babilo mwa bongo. Donc nayebi te, ekoki kozala mpe vrai, ekoki kozala mpe faux, wana engagé Innocent. Mais onga na oloba ezaka ke asala musique na ye bien. Abeti babiloko na ye. Pour la première fois namona musique na biso na match ya basket ya NBA, bazwi pause. Pause. Tandandandandandanda, tandandand. Mais non, mais non, tozala mitema. Obetele maboko. Tozala mitema mabe te quand même. Na NBA, match ya basket, ocomprendre? Voilà. Pause mpena, batie musique wana ebeta, bato obi mindele. Baboss baza wana. Bazoka langi te, bazoka style tendendendendende. Eza eloko Innocent quand même aosa mpe fierté ya musique na biso. Aza na besoin basoutien ya bavie na ye, ocomprendre? Bobwakele bafleur, boencourage, esala bien. Alors bafani nde bamona yango na ndenge so Ferre osala yango, eza normal, petit na ye congolais. Maître Gims asala yango, petit na ye congolais, pourquoi pas les autres mpe bakosala yango? Eza na ndenge mabe te, bato nde bamema yango na ndenge moko. Parce que lelo mpe bacompare ye na Fally. Tokende clair, droit au but, bacompare Innocent na Fally. Nga aza na liste nga na bamakambo eza vrai. Tokocompare bango te, bagénération moko te. Un, tokocompare bango te, mais baosala nde musique. Musique, voilà. Eza lelo nakoloba, naloba eloko moko eza clair: Collège de Noble ekanga mboka oti. Suka. Balobaki baleka Wenge. Merci beaucoup wana. Eza nango kaka mon ami Dubai. Eza nango kaka ke Innocent aobeta temps, c'est bon. Ocomprendre, ana besoin soutien bavie, mais tokocompare bango te. Oui, bato mosusu. Boya oloba mpe. C'est là certain, s'il te plaît. Boya oloba mpe Innocent aleki Ferre. Oui. Voilà, merci beaucoup. Certain Maneka na bakisika mwa idée mokie. Innoss'B paraît que no ye moto asalaki no Fally na Icone bakutana e Innoss'B lelo comparaison na Fally, Fally azojalousie ye, Fally parmi bato batiela ye posa eta be. Nayebi te osala lecture nini rapidement, parce que tokopena na suka. Fala otiela Innoss'B poso etabe, bango na ye baa bamaster te, bagénération moko te. Ozo comprendre? Bafally ntango babeti ba éternellement awa, Innoss'B azali na banasi ba 2 ans, 3 ans. Ozo comprendre? Baza génération moko te, babetaka style moko te. Innoss'B zula ebete na rumba, make abeta ma rumba, ma nzembo ma ya rumba. So akoka ngo tato tika bastyle oyo moboka okoti na studio boye, bazwi baprogramme bason moko boye, baprogramme bani oyemba noka olobi. Babi yango wana esali succès na inb na nini, na nini ya basket kuna. Tala, Dona Konde. Oui. Ome bato mosusu to na 2020 awa, bato mosusu babimi na ba 2015 awa ti 2020, totala na so na 2025 bakozala susu so bakodemere ta moi babilo mosusu eza nango fo nanga fiston toloba ngo ti Collège no bebeta eloko moko azambara biso tu tobendi yango, oyebi. Tafa babeta su deuxième eloko ozwa susu bakanga mboka ti ekanga. Napesi Dubai mbote, Dubai. Dubai. Masanga Dubai. Voilà, Bel Air. Babilo mosusu eza nango ke eza nango eleki. Tala frère, obimisa oyo babana na baInnoss'B babimisaka basingle moko, babimisi mo eloko moko boye, esali yango mbango mbango na nini oyo. Papa bimisa na album neti nini, neti Contrôle, obimisi 32 chansons. Eh? Babimisa na baalbum nono, obimisi 32 chansons ko bato bayeba make oyo ebeti oyo eza Code d'amour, oyo ebeti eza Punition, oyo ebeti oyo eza Bakomotanga bakomba ya batitre banzembo na yo. Tala Dona, bato fo totika nano babiloko oyo. Innoss'B asalaka carrière na ye, mais baInnoss'B babana compare bango baFally te, ya bamanque ya respect. Ya bamanque ya respect na temps normal, ya bamanque ya respect. Mais lelo mpe akoloba mpe keno ye moto asala keno Icone na Fally bakutana, makambo eleka ekende. Bakutana na Fally, bakutana na sens ni ye mutu nazo comprendre te. Donc ye moto asala de façon que non, Innoss'B e Fally na Icone bakóma na bonne relation. Ye anozwa amema Fally epa Icone, ye ntango aza na age nini se yango? Voilà, c'est là, c'est là. Voilà. C'est là. Au moins na ba 2009 wana, Fally mpo babimisaki album moko komona yango Arsenal de belles mélodies, abetaka nzembo mo Chaise électrique, bayembango na Olivia. Olivia, voilà. Oyebi? Voilà. Et comme déjà kota ayalaki avant ya bomama basuperstar na bango, amona ayaki jo moko boye. Beti na américaine. Abetaka na Olivia. Olivia moto ya G-Unit, amambo ya G-Unit, amambo ya 50 Cent, non? Kasi ekona timba atalaka ye mpe na mosika ti jeune yango aza kuna. Ntango aye babisaki moko ye jeune yango azali na Kisasa, aya bompesana ata mbote. Siko ye siko amemaki nani yango? Zela, pardon, certain. Eh? Zela, s'il te plaît. Oh. Qui commence bien, finit bien, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je sais que vous êtes vraiment nombreux à nous aimer. Bah, commentaires, tous Zela yango. Et puis, bah, suggestion, bah, remarque, nous tous Zela yango. Donc, comme vraiment dans la émission, na biso, Fiston Frappe, pas vraiment une question, mais dans tout ce que nous venons de dire rapidement. Conclure en une minute et puis moi quelques dédicaces et à la fin puisqu'un numéro na contact bato baza mposa contacter yo parce que eza kaka premier numéro, deuxième, troisième, ainsi de suite ekoya rapidement. Vraiment merci na oyo nyonso baolanda biso. Eza kaka mpona koconclure, eza kaka ke musique etambola na ndenge nango. Moto abeta musique na coin nango nde président Ferre Gola alobaka na États-Unis, moto akangaka coin na ye. Oyo aza na coin azobeta, oyo aza mpe na coin azobeta, ndenge mpe na Congo moto aza na public na ye, aza na style ya musique, na genre ya musique, na façon na obeta. Donc moto na coin na ye, to respecte ko baninga, respecte moi. Eloko ebomi musique, pardon, mpe nayebi ke tokomi na suka, eloko eboma ndule biso eza presse, surtout presse en ligne. Bavie na biso, baserge Kayembe, bazakaye, babaso na biso mbote, babulo basala baeda musique na biso. Lelo bato yebisanga biso bajournaliste ya presse en ligne tobimisi nani? Ni tosali ya makasi mpona bajeune artiste ata oyo bamata. Mais tomona bavie na biso Serge Kayembe babundela papa chéri Vezaki Wera de la Forêt mpe double Zénith ebetami, Palais des Sports. Esalaki musique ezalaki. Alo lelo biso no bato na bajournaliste wana tochange langage. Lelo eboma biso, tola baparti pris, tola basentiment. Okutana misi, apesi yo mwala, ofingi koto oyo. Okumisi ye. Okumisi. Eloko eboma yango wana, soki tolongoli eloko wana, tokoyede bamisi biso. Tala, naloba eloko, naloba yango maintes fois, baqualité, bacompétence oyo bamusicien na biso congolais baza nango, soki tosali union, musique moko te lelo oyebisa ngai yo Céline Dion akobeta. Pardon, quelques minutes, Montréal, pardon, eloko mwa moke. Yo kanti Céline Dion to ba hr wana akobeta rumba to akobeta mutwashi? Akoka yango te. Mais ti opesi Ferre abeta nzembo na bango, la preuve ane tobeta musique na bango. Ozo comprendre? Donc toya bamusicien biso bakobeta bango, bango babeta biso te. Eloko ezangi biso boye, so tosali boye, tokweyisa monde elala na ndule. Rapidement, numéro na contact. Donc, vraiment merci. Numéro contact ezalaka plus 243 89 13 64 783. Donc plus 243 89 13 64 783, même na WhatsApp. Ozwa numéro wana comme programme. Les 16, les 16 toza na concert na 7e rue. À partir de 14 heures tozala wana déjà. Boya vivre acoustique live, boya ebele, boya ebele, ezala bien. Dédicace eza te, hein? Ezali, eza premier concert, non? Ah, programme rapidement, s'il vous plaît. Programme mouvement, toza na besoin premier concert ya déconfinement. C'est bon. Et puis les 23 toza na super barbecue na village Temba à partir de 14 heures et ozala bien. Badédicace ya kaka napesi mbote na vie na ngai Mima Kabiscofil en direct na Paris, la sagesse dans le sang. Napesi yo bambote Kovama Mbweni 5 étoiles, mobala Florence Lubaki, napesi yo bambote Blanchard et tous grâce à Paris. Vie na ngai Gianni Sita Putu Banga Muturi, le gourou du temple. Merci beaucoup, Fiston Baza, tellement ebele. Merci, certains Maneka. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Moi, quelques, donc, conclure en une minute. Et puis, moi, deux, trois dédicaces. Un numéro dans le téléphone pour Tokabona. En tout cas, merci à trop de Nakon de l'invitation. C'était une émission. Donc, Merci. C'était bien quoi. En tout cas, on a dédicace. Bon, pour le programme, non. Pour le programme, bah, déconfiné. Bah, déconfiné, t'as mouvement ebeti 6 mois. Na mikili. So tolobi soki ba problème. Voilà. 6 mois na poto tovoye na biso. Bafandaka na bango. Basali bapina bango, bato bato bazwi ata na bango. Générique mpe abimi kuna. Moto esalemi, tobeti Bercy, talaka ta plaisir ya bongo. Sikoyo badéconfiné, donc orchestre déjà ndenge eza boye. Akala trop te ezoya. En tout cas déjà lelo banosalisa batest yango ya nini, ya nini, ya Covid. Bazo remettre ya nini, batest na bango basalisaki hier, lelo bakozwa barésultat mpo baremettre. Donc première équipe bakoya le 28, le 28 août. Donc première équipe ekoya, deuxième équipe ekolanda ba le 3 ou le 4. Donc mais presque déjà ye moko, je crois d'ici le 20, même si ye presque akoya avant orchestre. C'est bon. Aigle. Voilà, Aigle. Ah, dédicace, ouais. certains Maneka. Dédicace et puis numéro de contact, s'il te plaît. Numéro de contact eza plus 243 89 428 17 06. Plus 243 89 428 17 06. En tout cas, en passant, lelo eza le journée anniversaire ya oncle nanga. Moi na suka famille ma mère, donc Grégory Mabiala aza na Paris wana. Ah, ok. Donc, joyeux anniversaire mon oncle. Et puis na frère nanga mosusu aza médecin. Et puis abotama le 14 août lelo. On est Nixon Kivu, le docteur Nixon Kivu. Aza na Cape Town. Ah, ok. En tout cas, joyeux anniversaire pe na ye. Et puis na bosani te, en tout cas bato nyonso tout baza vraiment partout dans le monde, quoi. Merci. Babita yango fort. Merci. Hein? Makema. Merci, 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 Hein? Certain Maneka. Voilà. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission, mesdames et messieurs. Le plaisir est partagé. Merci na disponibilité na yo fiston. Merci na certains maneka comme répondre à l'invitation nanga. Prochainement nous allons encore recevoir nos deux frères pour continuer notre débat et restez toujours connectés, branchés. Abonnez-vous sur Nouvelle Tendance Télévision. Vos questions, vos remarques, nous en avons besoin. Merci à Couleur Bassélé. Merci à Jordan Panzou. Heureux anniversaire à Jafet Mafouila BT, Paul Ventour et des Bounes, Dada Mangui, sincères condoléances. À Valopine du Tour d'Europe. Merci également à tout le monde. Au revoir à la prochaine. Papa emela barwaye o oh, mabele oyo pangi emela bapresta na banganga kisi nzoto ekopola nango nzoto ekobima bakusu nzoto ekozonga mabele eloko pamba. Yokela bango bazali soin ya pamba oyo bateyaka ye utaka epai ya mokili salela ntango ntango oyo oza na bomoi linga yosalela ye o ntango oyo oza na bomoi linga yosalela ye o kufa eza ya solo ngai ebeti na tempelo ntango ifweni ya ye. Salela ntango, salela ntango ndeko, salela ntango, salela ntango fami, ambadi mame, ambadi mame, ambadi mame, kedika mfumwe, kedika mfumwe, yandi luzolo pangi. Ngetadila na kilumbu ya suka zina na ngai kelebe. Ozali wapi nkolo akoluka yo e yobomani kati na masumu nkolo akobelela yo e ndekosomba ntango mikolo ekomi mabe soki okei na moto ekozala likambo na yo po atikati Yesu Masiya. Salela ntango ndeko, salela ntango, salela ntango fami, ambadi mame, ambadi mame, ambadi mame, kedika mfumwe, kedika mfumwe, yandi luzolo pangi. Mboka na mboka tozoyoka basango butu na moi tozomona makambo kolo alakaki ye eza kokokisama e. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Maranatha, Maranatha, Nkolo akoya. Maranatha, Maranatha, Nkolo akoya e.